Nazini kivu tozali na bandela dula tio ya regi des eaux et tobo ki kuna ezali kosala poto poto ig mugeya azalaki wana pona konti ya CNN na bandela adula avenue kivu awa na Kinshasa. Tio ya regi des eaux et tobo ki esali mayi mayi ebebisi nzela piscine kutu bien ndenge ezali boye population ya kotoyo baluka numero ya bato ya regi des eaux kasi bamona na kate mingi mingi kaka pona boya botika ba facture baye kolela na mikro ya CNL pote situation ebonga na bandala dula na avenue Kivu baya kobongisa bato ya regi des eaux. Role ya communication na Lingala ezali kolakisa population pe bakonzi bisika ezali kosimba na bisika ezali kosimba te po bayeba kobongisa tokanisa ke bakonzi bayoki communication ya bandeko avenue Kivu na commune ya Bandalungwa. Ekei! K24.